Balinga te bazona sanga ekoti molili mona be benana bakotuna ngulu awa nde chilo ebisiyo IDPS tosali 37 ans de liste d'opposition bongo te na ebisiyo na 37 ans wana bakisa 0 na suka tokotika bokonzo soko moke soko boyi Facibe tokende bwa soki oboyi boza kendengo soki oboyi kovoyage melaja awa nde chilo 2021 mpe yango te Facibe to president nyovre DPS viva topengi bino bapusa na boka masolo ya mboka bakongole awa nde masolo ya bako bakambu ya intribaliba awa nde kongola bako papa mo mama mo ekolo mo okonzi mo Facibe chilo IDPS viva na ebisiyo atomi siminu atomi lobi awa nde chilo IDPS viva awa toyebisaki bino politiki ekomi elengi FCC ekanisaki IDPS ekomi palu bolimbisanga bandeko ya palu soki bosala bongo te FCC akanisaki IDPS ekomi amela ya me amekaka mukebe misuliba akotuna ngulu silombo apanzi bango na biki na pape ya bongo te IDPS viva silombo abotoli pouvoir na maboko ya rebelle na pape na biki ya bongo te na ebisiyo étranger wana nde kanamba politika na kombo ya kabila eza yakoba bongo te kombo na kanamba politika na lokoma nde esika azali makolo magole yaki bango biko IDPS viva basi nemaka IDPS viva ngonga yango yo peuple congolais azali kozela ekoki te na ebisiyo informateur na nzela IDPS viva baatu lukobo nemaka nayebisi yo jour ya le premier ntango FCC yoki
base lukombo informateur esika no commandé fozalaki makolo makole makolenga c'est mabako na moto ah bilaki na bikoki pona nga apuo une peste viva chers Congolais Bahati Lukwebo après rencontre mokonzi ya mboka Bemba Moïse Katumbi babetaki masolo ya 3 heures du temps oui kobongote tous les caméramens journalistes libanda ayebisi otango babeti masolo babite informateur akobima te foto soka mutu na bango bongo te oyo alia na bango amela na bango nayebisi yo lobi nango Bahati Lukombo epa mokonzi ya mboka chef de l'état fara abete masolo elito une peste viva beti bon bete bon tole une peste viva ayebisi mese Bahati Lukombo na beni yo mato na epoki wana ozalaki mwasi ya kanambe ipo na miniti oyo ozosala musala mpo na peuple ko une peste viva Bahati Lukombo abite nazaka su mwasi na ye te nakoma fitina une peste viva alobi nazokende mpo naluka majorité ya soloso bongo te papa FCC aleli te na miniti oyo mpe FCC lamuka cash apuo tozobeta masolo ya union sacré nemaka une peste viva ayebisi yo Bahati Lukwebo azwaka porte sani azibo na maboko alobi na kosala musala mpo na peuple ko nga Bahati Lukwebo nasali na mboko mbalebe me nasalaki mpo na baindividu mpo na peuple soko moke na ye liboso ya nzambe nasengi bolimbi nzambe elimisa masumu na faci limisa masumu na nga peuple congolais nasengi bolimbi de paix si viva alobi tosala musala mpo na intérêt ya peuple ko awa FCC majorité na bango apuo après konomé Bahati Lukwebo dimanche chef de l'état abengi badepute nyonso une peste viva ilukamba esika azalaki makolo makole aleli te nakoyebisa bino awa FCC bapetre me bongo te une peste viva papa balobi chef de l'état a violé loi konommé informateur sans premier ministre démissionné bongo te balobi yango te mais toyebisi bango bapetre me peuple congolais otelemi awa badiaspora partout bozolanda nga na ntango oyo bofongola matoi bosala nini nayebisi yo libulu na bango bakoli na ya bongo te à l'époque son excellence Sami Badibanga azala nommé premier ministre sans Matata Ponyo a déposé lettre de démission bongo te et ceux qui ont été UDPS viva et ceux qui ont été Bruno Tshibala azala nommé premier ministre sans Sami Badibanga a déposé lettre de démission bongo te il dépêche viva et ceux qui ont été Tina Pepe Iluka Naebisio Ilukamba azala nommé Sarah Bruno Tshibala a déposé lettre de démission bongo te na époque wana violation ezalaki te il dépêche viva mokonzi ya mboka Faci Beto alobi boye soki esengi a violé constitution pour na bien pour avancement ya mboka Congo a violé mais jusque là chef de l'état a violé constitution soko moke azotambola na nzela de paix viva toyebisaki bango no baleli te bakotuna ngulu
UDPS viva awa toyebisaki bino politique ekomi ele Roger Lumbala UDPS viva na ebisi yo avanda na ete samedi abinake France alongoli makolo awa azwi pepo inde na France akoma tasani akitabi France kitoko nakomi na France bongo te soka nde banoko moto bolandela nayebisi yo na minito nazoyebisa yo bekolo bapendi yebu na minito aza maboko ya la UDPS viva Roger Lumbala 2003 bamassacre basala batangeli ya me nayebisi yo liste eza mula bongo te na rencontre chef de l'état dimanche na badepute abendi bango mato koto chef de l'état asali appel na badepute union sacré kuna mpe lukamba asali appel na badepute FCC bongo te mais amonisi surprise UDPS viva amona ka na kati asali babongisaki akaziki baza ebele nayebi so bakomi ya kotanga na misa sali polele ya pa 1 2 3 tina 10 UDPS viva kuna epai ya mokonzi ya mboka nayebisa naloba te plus de UDPS viva UDPS viva Union sacrée viva Tshisekedi national Fachi Beton Biki Lumbe Fachiba yenda meni ba gros poisson ba gongo kasa libumwe UDPS viva awa toyebisaki yo Fachi Beton aosala mosala mpo na peuple ko oyoki te yo moto ozalaki kolia 4 bateaux de pêche na kati ya Congo Pété la président Mapema. 4 bateaux UDPS viva 4 bateaux de pêche na kati ya Congo na mboka Namibie baza kaka na 2 couches ya poisson ya pamba mais ezolesa Afrique mobimba awa na mboka na yo Congo oza na bamer oyo eza bapli poissonné au monde toza na lac Albert na lac Tanganyika mbisi ya botami akomi munene akufi ndeko na mbisi asa nini mais yo ozolia bampeli ya mike awa oyo babengaka mona oya mpo na makambo wana abuo awa Olive Lembe obetelaka maboko mama social mama moko malamu aza sanguinaire mune umelimaki nayebisi ye bileki bango biko Olive Lembe kana makambo ya kabila abuo awa pe ba vérité ya kokuna poa Olive Lembe commanditaire ya ba groupe rébellion ebele kala mingi te azozala interpellé la justice bongo te nayebi so bileki bango biko UDPS viva awa pe égal ekangi bisaka na ya babotoli lisasi bayongisa wana ogamane sosima sefongoli bakosi na bandeko wana baya na Congo mpona koboma entreprise nyonso ya kati ya mboka bongo te kanambe aboma mboka Congo akoti yango na kati ya libulu ya monene bongo te UDPS viva azwi tous les entreprises l'état akoti yango na kati ya libu afongoli baentreprise ya mii bongo te ya une différence entre Tshisekedi et Kanambe ibo Kanambe azali kobeta barelation personnelle bongo te soki ake Chine akutani na mutu moko aza na mbongo abetine bakope
akosala mosala na Congo. Mais Fachi Beton abeti ba relation bilatérale privilégiée, une paix vivante. Relation bilatérale, elle est une relation par État, bon te. Lokola État Congo, na État mais État Congo, na État chinois. État Congo, na État bon te. Fachi Beton tango yebite ke bikenda kenda aso vanda te papa kende kosala musala makasi. Kabila sali 18 ans na mboka bon te. Il avait bien préparé sur tous les plans. Il est pèse vivant. Papa Kabila za sanguinaire mouné. Mouibi mouné. A se préparer makasi bon te. Kabila comme ça qui mboka Congo lokola entreprise privée. Bon te. A ce Congo a commissi en entreprise ya poche na. Siko le nom comme d'abord Fachi Beton a zongi simboka surpente. IDP vivant. Yo lobby la deuxième konzamoka Fachi Beton ta o Mobutu asali ta Laurent Desire Kabila asali ta oyo Kanambe asali asilisa ya na ebisi yo Congo eza munene koleka bongo te mboka lokola Belgique oyo konza Congo akota 80 fois bongo te France akota combien fois 5 fois eza mboka moko munene makasi pona kotombola Congo. Il faut peuple congolais à l'ongla int de Balaboka on libanda. Tous à la moralement. Tombolako. Awa di kapel. Abimakate. Abimiba. Papa Kanambe asubi kosu. Motema ekobe. Pona nga abu. Yaki ngabiko. Papa na ebisi yo. Esika Kanambe azali makolo makole asubi na bila edi kapel liba na ebisi yo masolo esila ya mutu ayebi basekre nyonso ya Kanambe eza edi kapel tokosala procès oyo ekozala public bongo te toyeba baverité ya liwa ya Laurent Desire Kabila papa tia yango na mutu na yo esika Kanambe azali akomi na des options bongo te il de pèse vivant Kanambe akomi na baoption miba ya liboso eza boye kosenga abima mboka na lomba bapesa lettre exil bongo te ya mibale États-Unis d'Amérique azosenga mutu ya Kanambe po papa baza na kanda na ekole bongo te ateka uranium oyo ata Mobutu atika koteka soko moke balobi fo basirana Kanambe avant fin janvier une pèse vivant na yebis. On a Kanambe abuo Fachiba oh ma gros poisson ma gros kata libumo kasa njatu eta tubelite alobi kuna eloko eza soko moke Félix Sekedi aza oyo nzambe po Kabila sala oyo ye pona ye abuo e komite ya Fachibe Chilo 2021 président Union africaine bongo te awa peto ebisi bino to rappeler na bino bato boye union sacrée ezali de refuge te bongo te union sacrée ezali esika ya bosolo makila maboko pembe musala mpona pepe soki osala mabe okotikala jamais kozala impini bongo te nayebisi yo bango tu baza likolo ya me nalingi na lancer appel oyo toza na ndeko moko oyo awuti Zimbabwe bongo te UDPS vivant nazo lancer appel liboso ya autorité liboso ya mokonzi ya mboka Fachibe liboso ya président ai Jean-Marc Kabundu Akabu bongo te liboso le secrétaire général Augustin Kabou na ministre oyo
na kati ya Zimbabwe mutu oyo aza ambassadeur kuno aza mutu ya Kabila munene mutu ya PPRD munene azo nyokola bakombata UDPS makasi kuna na kati ya Zimbabwe soki olobi kombo na ezali mawapa merci beaucoup UDPS viva azo nyokola bakombata makasi kuna soki otali kombo ya mokonzi ya mboka baje baboki yo na prison awa yo ozoyoka témoin clair oyo auti kuna akoyebisa bino na lingala akoyebisa bino na anglais bongo te bocomprendre bakabale ezopase kuna bongo te papa à vous la parole. IDPS oye Batibe président du peuple Fati président du peuple Fati président du peuple Congo est mort tribalisme à bout Bomoni Bembate Bomoni Katumbi te Bayati aza muluba Bemba aza muluba Katumbi aza muluba Ngana aza muluba IDPS égal tribalisme à bout Totonga moko naye kopesa bino ba information oyo eza ya sur biso batu ya diaspora ya IDPS bakombata oyo toza libanda tozomona ba problème grave oyo keti lelo oza na droit ya koloba mpo na parti te oza na droit ya koloba mpo na IDPS Soko tangi IDPS aussi problème grave. Pourquoi na Zimbabwe zaboye? Parce que Moyibio azalaki awa bandakala depuis 18 ans. Abala leki ya mwasi ya Mugabe. Bozoyoka nga? Bande kwa Zimbabwe bozoyoka? Ezalinga i leader de leader Alex Bonda. Les leaders Nabino. Même na kati ya camp refuge na ibisa kabino likambo biso ya diaspora. Na lobaka que un jour boko comprendre eloko nini otozolinga tosa. Mais voici devant vous. I came to tell you whatever that was happening there. Today I'm here in DRC, in our countries, the good country, the best one, as you can see today. Nalabi boy, moto asalaki 18 ans, akoma mobali ya leki ya mwasi ya président Mugabe. Bazana bana misa, bana misa, Osimbi Zimbabwe. Otangi kombo ya IDPS bazuyo mbala moko prison. IDPS eza kanga muno. Soki ye parti na ye eza na Zimbabwe. Soki ye parti na ye na boyi kotanga ngo kombo naza na tina nango te bazo sala ba réunion na Zimbabwe. Banda kala et pourquoi pas IDPS eza na bureau na Zimbabwe? Pourquoi pas IDPS eza na mobilisation ya ba peuple na Zimbabwe? Nana za na pouvoir. Nana za na pouvoir. Batibe. Fatiba Amélie Nyoso Mawapanga Yozali ambassadeur soi-disant cofondateur ya PPRD. PPRD za isu na pouvoir. Oui. PPRD za isu na pouvoir. Pourquoi zomoni sa ba combattre pasi? Pourquoi zo combattre bango? PPRD za isu na pouvoir. Là mzozo rêver. PPRD za isu na pouvoir. Autre communatant ya IDPS, parti du peuple. To sangana biso nyoso poto tombola mboka. Mboka za kokufa. Pourquoi ce monde ça peuple passe? Batindeli au premier conseiller. Pour ani no moni azamu te IDPS. Au komi ko combattre.
pourquoi ozomonisa mboka pasi na kati ya IDPS toza na droit ya kozala na bureau, toza na droit ya kozala na bureau na kati ya Zimbabwe. Combattant nyonso aza na droit koloba parce que Fati aza démocrate. Bongo te boye te, c'est un président démocrate mpona bato nyonso. Pourquoi démocratie na biso bato ya IDPS les combattants tokoki koexprime yango na Zimbabwe te? Yango tozoloba liboso ya bakonzi, liboso ya secrétaire général mpona biso Kabuya, liboso ya président na biso Jean-Marc Kabundi, bayeba bazwa ba mesures nécessaires parce que kala te tokokende ba élection il faut tozala mobiliser partout na monde entier. Bakombata baza na Afrique du Sud, o baza na Zimbabwe, o baza na Zambie, baza na Angola, Namibie, France, Belgique, partout esengi tozala mobiliser. Alors tie ezali na kopesa bino lelo na mwa miniti moke naza nango yango naza kopesa bino nayebi ete ebele ezali tokoloba mais mwa ndambo ndenge koloba lelo oyo président apesi nga accord naloba mwa moke mpona lelo yango nalobi ngai kombo na nga Alex Bonda, leader de leader na Zimbabwe. Webbing bien, you know me very well. All over the world, where I've been traveling, Mozambique, Zimbabwe, Zambia, South Africa, Angola, all those places is the place that I was leader. I've been leader for all those countries, so you know me very well. Today I'm in our countries here. That's DRC. The way you always hear about the DRC, that's our country. So we suffer a lot. That's the time that we can try to build our country so that we become like other countries, like America, like France, like all the developed countries. That's what I say to you. Thank you very much, President. Merci beaucoup. Merci. UDPS, viva! Nazasi, autorité compétente, boyoki, maloba ndeko na biso diaspora lo. Toyebisi yo boye monsieur l'ambassadeur. Soki yo osala ba black, pona fachi, pona IDPS, pona yo kala mingi te tokobenda yo bu. Eza kaka yo moko te. Tous les ambassadeurs, oh boza na monde, soki boza na sima, toujours ya Kanamba Hippolyte, Rwandais, oh ya na mboka na biso, pona kopiller pays, pona koboma mboka, et déjà accueilli musika. Déjà Congo ezongi na bako. Topendi bino mato. Et comme itango Congolais no so asangana, pona kotombola mboka na eko. Soki bino boza kaka bakolite ya Kanamba Hippolyte, kala mingi te tozobenda bino bu. Esika bozali bokanga bisaka na bino pona bino kala mingi te abuo. Lelo nele na kati Assemblée nationale élection esalamale, installation ya nouveau bureau esalamale, lelo bureau nesi chef de l'état dimanche ayebisa badepute soki bakorrompre bino na mbongo boleya eza mbongo ya peuple ko me mutu oyo akozala sanse oyo peuple akondima azala mokonzi ya Assemblée nationale ye nde akozala bongo te lelo mpona majorité na bango abuo déjà esilaka peuple congolais baye kokonscientize na ntongo ya lelo Zalaoza Lusikolo Ali dans un héritage moko papa atikela biso le peuple congolais prenez-vous en charge UDPS viva surtout vous les jeunes prenez-vous en charge partout bozali ba diaspora esika bozali bofongola bitumba ezalobi te ezale tobunda bitumba lelo tobengana munguna akende libanda tozala na nsima ya mokonzi ya mboka Fachibe oyo aza Congolais lokoyo olanga bongo te natuna ko mutuna ombala okoyi na Fachibe to asala yo nini
aza maboko pe congolais ya makila ya solosolo bongo te kinois ya solosolo bongo te oyo ayebi masolo ya congo ebande ti su awa chef de l'état asali makambo nyonso conseil napesi yo ozolela kolia ozolela komela tuku ya libumuna année 2021 mpo na nzala abo mpo na pasi ya transport abo makambo nyonso ezongele biso na bino totikali na opération kaka moko bongo te opération toyebi pa nga na yo inde epai ya shadare inde epai ya mende inde epai ya nemie tokobenda bango bu mpo na bango abuo tokosila bango moko te akokima liba awa nayebisi yo ata oke libanda seke faci bezo na pesi yo pa ntango okende kozwa bekolo ntango yo oyoki ruberwa ake afrique du sud eza pamba te bongo te kokende na ye ateki basekrebe me kala mingi te okomona bolumbu ya kanambe ya mpwa